Biso biso baka biso na kati ya quartier latin totikali koyeba kombo wana te. Na kati ya quartier latin towana misi abwakaka ye te. Na kati ya quartier latin towana misi atangaka kombo na ye te. Mpe mutu wana ozoloba wana oyo ozoloba wana ozoloba soki oyo ozoloba soki lipasa soki lipasa soki nani aa moto ya mbongo te moto ya mbongo alobaka te oyebi yango. Merci beaucoup mama mwana mosala na yo awa amakaki bato awa yango na explike bango ke mare Karine Badiama ye moto akengela ndako akengelaka na fuisi ezalaka ndako na yo ye oyoka ye nango ayoka te loba. Ya Congo ya, ya, ya Afrique ya monde mobimba c'est Koffi Olomide. Soki otuni nga mpe ndenge akeya bato ya miziki bona lotaki lo bakoma bato Koffi asala. Non, toyebi ba artiste oyo Koffi Merci. adenisha Merci. abimisa wana eyebani yango aza nzambe eza ndenge ebosi so oyo obi Koffi aza bongo Wera ozala nani? Wera ozala nani? Akozala mpe Yuda. Zela nabetela yo biso moto akobangisa biso eloko azalaka te okozala na complexe zela nabetela akoderange mpe biso na eloko moko te quartier latin eza quartier latin Koffi Olomide aza Koffi Olomide akotiela Koffi Olomide Koffi Olomide moto asala makambo nyonso tu quartier latin makambo tu biso tosala déjà biso eloko moko te makambo ape etali biso mpe te ngai naobeti makambo na ye te kinabanga ya lokola neti mwana mwakoti wale oyebi ye ana wale Ken Piana ana wale aza na wale oyebi wale omoni motu te aluka doki eza wale baosukola epa mama epa serne nani bakizembe deka sobwakeli bama ya moto po asu auti obota na césarene aboti su bana mapasa lisusu kombo na nga yoka kombo na nga Landry japonais na mwasi obenga kitoko DSP libindi moko yoka eza bien Landry japonais bonjour DSP libindi moko bato bakomi ndenge congolais libindi moko nga aza mpena DSP balongola nga moko nalakisa nalakisa yango nafunga nalakisa yango osimba yango ti simba simba ti simba yango nde simba omonaki naka moko yo kotisa loboko simba obanga kotisa loboko kotisa loboko simba omwa penge nazalaka moko yango nafungoli ti bouton moko yango kotisa siko loboko simba osimbi omoi nazalaka nde nalandela bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. La série continue toujours chez Congo Esengo officiel plus télévision. Je vous avais dit que aujourd'hui, le week-end, nous avons toujours l'habitude de recevoir le porte-parole qui amène toujours les actualités de leur groupe, de leur orchestre. Voilà pourquoi sur ces plateaux, j'ai Landry japonais qui vient uniquement pour parler de Koffi Olomide, Agbada, légende de la musique congolaise. L'artiste séjourne en Europe avec Madame Cindy, elle est cœur Olomide. On vient de me donner cette information il y a cela quelques jours que désormais Cindy est devenue Olomide. Landry japonais, bonjour. Ouais, bonjour. Bonne santé. Kodwaka we. Boye latini. Public etelema. Bafani ah, pe obombi face lokola bébé Bouchou. Problème. Bafani batelema. Oyo osala basina bébé Bouchou apa. Eh, avant na bano na bandi Landry japonais soda DSP libindi moko. Wani bouton bato ni balingaka mingi. Landry japonais so bato bana komona nga pete su mikolo mwa malade alaki na nzoto. Mais na forcé kaka etaki. Bo RTL man asali makambo te. Te Ogiki Ngombe. Napesi mbota trophée na nga Ogiki Ngombe RTL man. Ya rataka te asololaka déjà. Siko araté. Te arataka te. Araté déjà. Ba raté koto na yo, mais araté te. Azonga na ye mikolo aza na déplacement. Vie na nga Ogiki Ngombe RTL man. Nape mbota to. Be ba Galliano, mbatso wa quadra la tango. Eh o ba Galliano kofi mdala tango. Fe quadra ma ba plante ndeni. O ba Galliano pendai. Vraiment tikelo ba plan. Bamona te, fo masa mona bamona binaki ba nga nga lataka bilamba nga. Yo mo lata bilamba. Nga nalataka yoka na nalataka bilamba ya Koffi Olomide. Olata yango yo oza noka porte parole. Nadiminaka yango te, namataka yango kaka bongo. Oyo eza ba Galliano nouvelle collection. Oyo bato misusu bakomosenga basomba me nga desi nalata yango deja, yango ezalaka yango na palais. Ba Galliano yango koba. Vatikelaki avant kende. Apesaka yango heure tout. Heure tout so elamba alabwaka yango na fulu, alatisa na bwabwaki, apesi ngo olanda. Oyo dimina yango te. Te, na dimine te, oyo mpena ta ya Koffi te, mpena ta ya Ferre. Papa, mais bapoche eza ya ovimba te. Bapoche babongo nde bapoche tel père tel fils. Eza ya ovimba nde te, olongola. Evimbaka na mbongo. Nga sikoyo nde mbongo ezalaka mbongo na mbongo. Oyo kasi nde poche ya Koffi Olomide evimba bongo, kasi ezalaka nini? Ezalaka mbongo na mbongo, ezalaka mbongo. Ezalaka mbongo. Eza bamouchoir te. Te, ezalaka mouchoir te, ezalaka mbongo na mbongo. Mbongo na mbongo. Mbongo ya mbongo nde omonaka wana, yango na profite napesi. Mbongo yango atya yango bongo mpo ani? Te, aza moto ya bato ti. Te, ye kuta ezalaka babambi ye na mbongo te, mais ntango oyaka déjà répétition to concert, poche eza ya ovimba. Alokaba liamo po aza moto ya mbongo. Koffi Olomide aza moto ya mbongo. Soki totanga lelo bamusiciens, soki totanga lelo bamusiciens na monde. Kokabela banani? Akabelaka bato, bato na nzela, akabela mpe bamusiciens oyo baza na mbongo, me abakiselaka bango su mbongo. Akabelaka bato, donc Koffi Olomide akabelaka bato netu mbongo. Moto aza na kati ya Congo, moto aza na kati ya Afrique, na bapays mosusu, moto aza na Europe, moto aza na Amérique, oyo akolobaki Koffi Olomide akabela ye te, alokuta. Ali seul leader oyo akabelaka motu netu mbongo. Concert asindi leke. Yango na profite nano, napesi na mbota to napesi nano, napesi mbote, napesi na mbota to na pasteur na nga, pasteur Salin Mwanda mabe étoile alandi japonais, pasteur Salin Mwanda, napesi mbota to na Malweka na city. Pasteur akabaka te, sika aza faux pasteur. Ah, ok, c'est yo sala dédicace wana mpona te. Pasteur akabaka te, pasteur akabaka te, sika aza faux pasteur. Mais pasteur oyo akabaka, ye wana nde motu. Olia mpe monga badeni elesi trop bino, oza so olie, olie, otiki, ochange. Papa, wana niveau na ngai te. Yoka niveau na nga, yoka niveau na nga. Pasteur John Moponzi na Matonge na India. Pasteur John Moponzi oyo asalaki Matonge, lelo bandimi nyonso tu ole kutu baboma baéglise na kati ya Matonge, mais ya boma babar na kati ya Matonge, bato bakoma. Nazwa mpe confirmation epa na yo avant tosolama ma concert. Napesa na mokonzi na nga mbote, napesi na patron na ngai, mokonzi ya bamusicien tu, Nzambe ya bamusicien tu. So ngai nazoloba Nzambe mpo na kati ya Afrique awa numéro 1 musique azalaka te, na monde mpe numéro 1 musique azalaka te, mais tozalaka nde na Nzambe ya musique azali. Mais soki toyei neti na kati ya Bakongo awa, na ndenge badialecte na biso, omonaki ye numéro 1 ya Bangala azali, numéro 1 Baluba azali, numéro 1 mpe Bayombe koto na biso Kisusu Mabiala azali, mais Nzambe miziki azali se Koffi Olomide. Kota Congo central kasi. Kisusu Mabiala. Azalaka ye moko. Yoda. Kaka ye moko. Na ndenge akotuninga Congo central, mais na ndenge Congo central, na ndenge moto abetaka na kati ya Congo, na ndenge aza moto ya Congo central, mais abetaka na kati ya Congo, na ville ya Kinshasa, Ferre azali ndeko na biso Moyombe azali. Sikoyo yango nga naloba noke, so nalobi noke, bato batuninga ndeni alobi ke numéro 1 musique ya Congo awa aza te. Oyi mpo na nini? Ntango ozobengama oyo oza numéro 1, ese oza na studio moko boye? Nana mibengaka numéro 1? Toyokaka bato ebele ti. Neti nani? Ha, numéro 1, numéro 1 ya Bangala, numéro 1 ya Baluba, numéro 1 ya Baswahili, bato bakomaka nga numéro 1, nga koma numéro 1. Mais numéro 1, ntango ozobengama numéro 1, ese oza na studio ya musique otongela bato ya ofele? Oke, Congolais moko ayebi teke ata babi babeti yango, ata la 8e mois, mais azalaka na pasi ya kofuta mbongo te. Mais baza na bastudio na bango, neti Koffi Olomide aza na studio na ye. Ya ofele? Eza ya ofele te, eza ofele mpo na label na ye, na ye moko Koffi, na relation oyo Koffi Olomide ye mo aza nango. Bainos bi baFerre bango nyonso baa. Oyoki, yoka likambo nga nalobi na yo. Yo oza moto ya mayele, oyebi likambo nga na olinga naloba. Nalobi bamusicien nyonso, bato mpe bato mpe bazotala biso, bamusicien nyonso tu wana baa na bango na bastudio na bandako na bango mpo na bango privé, mais mutu moko te oyo aza na studio ke. Atia mpo na nini kio aide ba jeune frère mosusu bazangi bambongo, baya yo babiso baluka bango bamiziki, baya kobetaka ya ofele, ata kobeta lelo te. Kofi mpe ezala na palais na Mofle. Kango nayebi biso yango, nazoloba te, ozokani naloba na yo te. Nalobi biso toza na studio na biso, biso Quartier Latin toza na deux studio. Eza na kati ya lupango. Eza na kati, toza na studio na Mofleri, toza na studio su na Osho lisusu, mais eza ya Kofi Olomide ye moko na label ya Kofi Olomide. Donc label, bamusicien bazala soutien epa Kofi apparemment. Te, toza na bango ebele. Neti nani? Toza nango ebele, tobombi, toloba te. Te, eza mamba label ba. Te, wana basengaka sikoyo mo patron alobaki elandi japonais, loba boye nonse mise, toza na bango ebele. Bazalaka lisu te, toyebi. Nga nayebi si oke, nga nayebi si oke, toza na bango ebele, toboyi mpo na nini? Yoka na betelo. Za na bosolo na bosembo. Nga nasololaka vérité. Nga bato bamonga na TV bayebiki. Baminiti oyo boproduire na. Yoka, nayebisa yo na zela oyo émission, nakoyela yo, nakoyela yo kombo ya ba ya bamusicien tu baza na label na biso. Ka moko nga asengi de te, moko ya lelo. Kasi yango nga nayebisi yo, na otanga ye te. Mpo na nini batanga? Tokotanga te. Sentiment mama ya banda baloloba ma motu boki ngani, ntango so moto ana baninga bakotele soki Kongo eza bongo, ntango so moto ana boye pa makambo. Yoka nano, Landry, bato baotala biso. Balabel oyo eza reconnu, okoki kobomba jamais baartiste oyo baa na kati ya label oyo déjà bayebani, toyebi na label. Siko oyo biso toza na bango, bayebani nanu te, baza oyo biso mo tolinga tobimisa. Kasi tolobi te. Sikoyo yango nayebi biso mpo tochange na biso. Ngai nayebi soki awa nakotanga nanga kombo masa wana te, nakotanga kombo na ye ke jour ke oyo omonaki bazela, bakomona, mpo aza moto awuti na orchestre moko boye. Yango nabombeli ye. Label na biso eza kitoko, label ya Koffi Olomide eza kitoko. Yango nayebisi yo, ntango ozoloba kobengama numéro 1, faut kokisa mpe makambo mpo ya koaider population na biso, surtout na kati ya Congo awa. Mais bayebaki Nzambe ya miziki nde azali Koffi Olomide oyo acréa mpenaki nde Nzambe acréaki o Nzambe asala biso bato. Nzambe ya miziki, eloko na oloba oyo osepela nango, mpo nga naza moto napesaka, nayaka na makambo na bato batala na yo nanu. Ngai alingaka nano afana bato batala biso, basepela. Yo nanu osepeli, soki osepeli te, bato na ndako biso baosepela na bango mpe te. Yokelonga na bisi, napesi mpena merci beaucoup na président na biso Fati. Président Fati aza président oyo, aza président openaki, aza président. Asali nini? Asali eloko moko ya monene na kati ya Congo. Papa na biso wana akoki kokufa bongo te. Nani? Nazosilisa te. Papa na biso wana akoki kokufa bongo te na pasi oyo amonela makambo na Congo awa na sport, ndenge amonela ve na biso Kabulu. Ah, François Kabulu. Tala eloko Fati asaleli biso. Ah. Moni bata malamu. Olinga sport makasi? Nalinga na basketeur. Oh. Oh, nga na basketeur, mama na meneur. Ah. Oh. Basket. Nga nabetaka basket mabe, nga naza mama na meneur asa jeté. Soti ballon awa, osepela makasi, nalakisi ngo na loboko nde ali. Nalakisi so cameraman azalakisa, nalakisi deja kiteke koti. Basutaka boye, liboko efe ezala boye boye, faut simba ballon. Ozwi ballon basket, ballon basket ozwi, faut simba ntongo oshute, faut ozala boye, po ntongo oshute boye, ezwa mama na libu na panneau, ekota mbala moko. Nga na mama na panneau to panier? Te, ezalaka panier. Kasi yango wana oyo ozwa yango. Nga nabeti na nga nabeti na nga nabeti na Cité des Jeunes Don Bosco. Oyebi ekole wana te? Wana eza deuxième. Première, Cité des Jeunes Don Bosco na Kimbwala. Nga na premier joueur ya Cité des Jeunes Don Bosco. Nga meneur. Tozalaka meneur, tozalaka na ailier na pivot. Pivot aza boye, tozalaka 5, comprendre? Meneur aya liboso. Nga naza mama na basketteur ya kosala gt. Nde batieli bino ministre Kabulo François. Tosepeli makasi mpe nde batieli biso ye, tosepeli fort nde batieli biso. Mais nga mpe conseil na opesa papa, nazoyisa papa na nga: papa, oyebi ke olobaki mpe mingi, oloba trop, oloba fort. Nga jour bakopesa nga poste wana, okomona baka mabaleke, baka masport ya mboka ekechange. Jour okopesa nga boye, bokomona. Fati asali nini? Apesi. Siko papa biso Kabulo, lakisa mosala. Eza bien. Joël Francis mpe aloba yango déjà. Te, ye aza ndenge mona papa te. Papa aza bato bamoni mpasi ya ndenge ndenge. Président Francis aprophétisa. Ah, oyo pasteur. Ya prophète. Eh, ya prophète. Ah, ye mpe azalaka bien, vrai jeune. Merci beaucoup, napesi ye mbote. Ah, ok. Ah, aza mpena vrai prophète, napesi ye mbote ato esika azali. Parce que nani faux prophète? Nga nake ah? Nani faux prophète? Oyo alia mbongo batali kelemba. Nzala esili na ndako ayosenga Koffi Olomide pardon. Nabosani ke fasinga mpe landi japonais pardon. E babosani fasinga mpe quartier latin mba pardon. Yango papa na nga nde batieli yo, bapesi yo poste wana. Papa yeba. Yeba. Sala mosala nde basalaka. Keba jipi wana ezalaka na mvutima. Zala te kozala ba jeep yo kana betela yo kozala na jeep oyo osombi na mbongo na yo eza bien yo moko oyeba ndenge mais oyo gouvernement apesaka ezala na mvutima. Ntango oyoka malili wana ekomi solo wa motu mo boye koboy fatigue omoma lowa balongwa esi nalongi balongwa te. Mais nayebi ke papa na biso Kabula osala mosala bien. Merci. Merci beaucoup. Wana pesi papa na nga ba courage po eza likambo monene na kati ya mboka. Vrai ou faux, Cindy akomi Olomide? Wana fo tuna yango ye moko président Koffi Olomide. Komba Cindy Le Cœur eza Candy Cindy Le Cœur. Ebongo Olomide? Olobi? Olomide. Olomide wana eza kombo ya Koffi Olomide. Na banani? Olobi? Na banani? Wana eza kombo ya Koffi Olomide. Na banani kasi? Na famille. Na banani fo babenga bo Olomide. Famille ya Koffi Olomide. Neti banani? Tanga ba. Bave Joniko. À part bave Joniko. À part bave Joniko. Na famille ya Koffi Olomide oyo baza ya bana na ye. Bana na ye. Mère Ali ya paza Olomide. Te ye aza na kombo na ye. Oh. Aza na kombo na ye. Aza Olomide te. Yo so yokango dia yo so ka dia kombo wana. Banda tozala na Kini okoli na Kongo. Yoka dia kombo wana. Mais aza mwasi ya patron na yo. Aza na kombo na ye. Ndeti nga koma mwasi na nga Julie Lubaki. Yo non na yo ezala nani? Mbodo Divioka. Mbodo Divioka. Ouais. Obo Julie akokoma Divioka te. Soki ye monde asepeli. Soki ye asepeli. Te koloba kotoloba bongo te yo komono nani? Nga Luonda. Mwasi no komono nani? Komono ye pe Luonda. Mwasi nani banda kombo na ye? Yo bika Luonda, Luonda ezaka yo moko. Loba Nga kombo mwasi nazoloba na. yo motuna nga ba mwasi. Kasi botuni nga ngobe na tuni ba eza pe ba bien te so bikoma mama na biso ke mama kingani Luonda eza bien ti. Ndeti nga na biso ke komba ngomo na nga kuma mwasi na nga. Nalobi boye. Julie Lubaki. Nalobi boye. Mère Alia aza Olomide to aza Olomide te point barre. Kombo mère eza kombo, kombo mère eza kombo na ye. Kombo ezala nani? Kombo ni eza oyo yebi ke Alia. Alia nani? Oyo yebi. Yango wana. Nga na ye koloba loba makambo wana pena trop te. Otuni nga, tozosola nga na yo. Tozosola, nayeba te po wani. Obosani makambo mosusu na yo oloba ngo na na télévision, wana eza privé ya motu. Eza makambo ya motu privé na koyela oloba ngo. Directeur no Edi. Ye aza, aza, ye aza motu na motu na kati ya quartier la te, aza na sentiment makambo oyo ya kolobelela. Teza sentiment te. Kasi aona betelo te motu na motu aza na makambo. Mais directeur no déjà alobi ke Tanga fa Madame Olomide Cindy. Kasi alobi bongo, ye alobi eza ye. Yo, ils nous en ont informé. Ye alobi ye eza ye. Nga naza landi japonais. Rappel na ndenge na nga. Na mère Alia. Na Cindy, nani mwasi ya Koffi. Ah, yo tuna ngango boye bwani. Oh. Yo vie privée mutu nga pe na nga soki na tuni yo, likambo na tuni yo kutu oboko loba ngo. Oyo ya yo mona oboko loba, mais sikoyo bato misusu oloba ke oboyo boye. Yo tuna nga bongo nde. Répondre nga te na bato. Na répondre na nga pe yango te. OK. Problème te. Concert à Cindy Lekende. Merci beaucoup na bana tu ya Tshangu. Bana Tshangu na pe bino merci beaucoup nde boyambaki ono boyambi Cindy Le Cœur. Concert wana na biso ezalaki concert moko na biso danser na bisa yo. Ezalaki kaka te ke concert moko ya bana Tshangu te. Ba Congolais tout. Bayaki pena bawutaki mosika ba déplaçaki baye baye concert na biso wana. Topesi bato tout bayaki Tshangu esengi pardon. Terrain municipal wana biso Cindy Le Cœur nga bukango. Yango eloko nga na oyebisa bato Jasin Ngonda. Na lelo na oyebisa bato eza nini? Bato ebele soki Koffi Olomide asali likambo boye, bato ebele balobaka lobaka yango. Mais malamu moko bato oyo eleki moto akolobela yango aosala te. Oyebi mpona nini? Cindy Le Cœur aza première chanteuse na kati ya Congo abeti terrain moi municipal moi bien kitoko abeti plein. Maman Charlotte Pigeon, je te salue affectueusement depuis Londres. Cindy Le Cœur. Mais oki ba journaliste tout bakangi minoko. Merci beaucoup na bana Tshangu balakisi makasi na bango. Ve na nga lino business na kati ya Tshangu wana. Merci beaucoup na honorable na biso Trésor Poutou. Tour ya gaga oyo ya bana Tshangu. Na minute oyo nazoloba no, Tshangu eza na kati ya Mont-Fleury. C'est-à-dire? Tomemaki yango. Ah, bino mpe bosali mama. Biso tomemaki yango. Bosali mama pina wata sale ya. Biso tomemaki yango, tomemi yango mpena komema lokola nde bamemaka cercueil. Ngai namemi yango liboso, na nsima livre amemi Gentil de Mont-Fleury, na suka soki esengai po makasi ezala nyama kor, moto amemaki yango. Aza wapi nyama? Nyama kor aza ni kitoko. Ana ye kitoko, tomemi mpena kitoko. Na ministre, Tshangu eza na kati ya Mont-Fleury. Moto oyo nyonso akolinga obenga beta concert na kati ya Tshangu, faut asenga permission pa Cindy Le Cœur, apesa yango. Cindy Le Cœur en France avec Koffi Olomide, bake vacances, baorépété na bango na Quartier Latin Fashion. Bino Quartier Latin El Kinshasa ezoleka ndeni? Yango na koloba merci beaucoup na bato tu bayambi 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 Koffi Olomide na kati ya Europe wana, na oyo bayambi Cindy Cœur, surtout bamama baye koyamba Cindy de Cœur lokola Karine Badiama. Chef na yo alobi babenga ye Cindy Olomide. Karine Badiama, Karine Badiama, en tout cas merci beaucoup, merci beaucoup na bato nyonso tu bayambaki Cindy Le Cœur, bayambi ye kitoko. Mare na nga Karine Badiama na France wana, donc na Lyon, bayambi ye kitoko. Bamare lokola bamare na nga lokola neti bemili nzemba ya tous pepele ya metolo, bayambi ye mpena kitoko. Chef na yo alobi babenga ye Olomide. Papa. Chef na yo alobi babenga ye Cindy Olomide. Chef na ngai ya, chef na ngai ya ndenge? Oloba Dior aza na États-Unis. Ese ye aza Koffi Olomide, moto atinga naloba bongo. Oyo ozwa problème pamba, tokanga. Onozwa problème ya ndenge nini? Na yo na Edi, nana na pouvoir na Quartier Latin? Nga alandi japonais na pouvoir, ye mpe aza na pouvoir na etaki directeur. Kasi ntango aza directeur, faut respecter. Nga kuna aza na esengo mingi, yoka nabetela yo, nga naza na esengo mingi. Première fois tomona directeur na biso mo baza ake vivre na États-Unis. Ake vacances. Ake vacances na États-Unis, eza malamu. Yo mpo okende, problème te. Yo ozala na poste nini? Nga nalandi nga na soda DSP limini moko. Eza poste te. Naleki bato tu na poste. Hiérarchiquement. Nga naza, nga nayebi soki nga nayebi so, nga naza landi japonais, soda DSP libindi moko. Lelo so balobi na biso tokebwaka bombe na esika mo boye, bato misusu bakomema bombe bana te. So babwakeli ta so Koffi Olomide bombe, nga na ndima ta mosusu napanzana na nga. Ah, yo oza fou du roi, tobenga bango ba fou du Te. roi. Wana kutu te. Yo le roi Sankara. Nga kutu te, wana mwana na nga nasala ye, natikisa ye mpe TV, komona ezalaka mongol. Nga natikisa ye TV, aleka su TV te. Yo monaka ye banda biso balandi japonais. Yo oza le roi, chef d'état major. Naleki ya bato nyonso. Bawarrior nani? Oyorobo. Nani oloba nini? Yoka komba moto oloba, yoka na komba moto. Zela na tosisa nano wana. Yoka komba moto ngorobo ngorobo, ese komba bakongole bakozala komba bongo. Yoka kombo na nga, yoka kombo na nga, Landry japonais na mwasi abengango kitoko. DSP libindi moko. Yoka, eza bien. Landry japonais, bonjour. DSP libindi moko, bato akomene ngo congolais libindi moko. Nga aza mpena DSP, balongolanga moko nalakisa, nalakisa yango, nafunga, nalakisa yango. Osimba yango ti. Simba, simba ti, simba yango nde simba. Omonakinaka moko, yo kotisa loboko, simba. Obanga kotisa loboko, kotisa loboko, simba. Omwa ndenge nazalaka moko yango, nafungoli eti bouton moko yango. Kotisa siko loboko, simba. Osimbi, moi nazalaka nde. Nalandela. Osantiki na moko o DSP soda libindi moko oyo mpena kende banolongola mpena moko ke balongola. Yo oya mpe na AFDL? Te. Bo yo nini? Nga naza DSP oyo mpena oyo Mobutu anda olobaki natiaka motema na nga mpa ba DSP. Nga soki nalokwaki sikoyo ke Koffi Olomide atiaka motema mpa landi japonais. Sikoyo problème eza boye, place wana mpe mwa motambo ezali, olia balare ne trop, nazoyeba te soki oréagir ndeni. Olia bambongo ne trop, sikoyo motu oyo olia bambongo ne trop, soki acritique to ainjurier patron na yo, oréagir ndeni? Avant tokóma na question na wana, napesi bato merci beaucoup nde bayambi Cindy Le Cœur na Koffi Olomide na mike. Bakei tour moko ya pambapamba te. Bango bakei te ke oyo nde bato misusu baovoyage, asimbaka baneige, asimbaka biloko ya kolia, alakisaka bato te, baleader mosusu te. Koffi Olomide ake mpena mpo na mosala. Yango ozomonaka biso bavideo, Koffi Olomide azotia en direct, omwake Koffi Olomide na répétition, Koffi Olomide mosala, Koffi Olomide makambo ebeye na Cindy Le Cœur mosala. Mpe bake nano eloko no ya disque na biso légende. Ya disque na biso Légende, po ya disque Légende ebime premier volume. Merci beaucoup na bato tu bayembe. Premier volume wana eleki kitoko. Deuxième volume sikoyo elingi eya kala mingi te. Yango na baketuni baclip ta mosu na Europe, motour babeta motour Amérique, apoi na bazongi. Donc bato tu balingaka Quartier Latin, merci beaucoup na bafani tu bayembi Koffi Olomide na Poto kuna na Motu Europe. oyo, motu oyo olia mbongo na ye, azofinga papa na yo, osala ndeni? Moto yango ndeti ndeni? Nga nde naza boye, nga landi japonais. Naoya malemi. Nga landi japonais. So Naza olia boye. mpena mbongo ya motu. Nga landi japonais, naza boye. Soki ofingi kaka Koffi Olomide, soki ocritiquer kaka Koffi Olomide, Atolia bambongo ya motu yango. Na oboya yo yo. Mpo olie mbongo ne trop. Nga kutu na famille na nga, na famille na nga oyo, na famille na nga na bande mosusu, so moto mosusu alinga kufa na ye na Koffi Olomide akufa na bate, botika Koffi Olomide azala. Wana olandi Gautier Bilele nde aloba mpona Fally. Nalanda nani? Gautier Bilele, bilamba ebele. Ah. Gautier Bilele atake bango, oyebi ete? Te, nayebi ye te. Yebi Gautier Bilele? Nayebi ye te. Atake bango. Nayebi ye te. Yo banga nayebi, nayebi ye te. Nayebi pe te na ndenge alokuta te, na ndenge mpe internet te, nayebi nanga mpe ye te. Kaye alobaka soki Fally na papa bango baobunda. Nga nabeteli Papa bango wana. maboko, Wana eza Fally wana eza Fally beta. Wana eza oyo nga nayebi si yo, nga bino na bandenge ya bongo te. Nga nayebi so mpena ya Si olobi vérité. moto afami akufa, Nga Koffi nayebi Olomide si yo ke atikala. nga nayebi so mpo na nini lelo Koffi Olomide makambo asalelanga, asalelanga makambo ebele. Koleka famille? Lelo nako, oui, koleka famille. Famille moto eboti yo te. Te, famille, famille eza monene, famille eza monene, famille eza monene, mais famille bakobota yo mpe basaleli eloko moko te. Mais makambo Koffi Olomide asalelanga na vie na nga landi japonais eza ebele. Lelo nakóma na otambola na nzela boye, omonaka elandi japonais, landi japonais mpe bakombo mosusu. Bino bobenga bato, bozobenga bato oyo nani kingadi, oyo nani kingadi, ana bilamba boye. Nde nga na ye na bilamba, mpo nga landi japonais atambola na bilamba. So masa naza ya te. Ya oteka, oteka ngo? Ya koteka te, ya koteka te. Aksa. Tala yango oyo, oyo koteka te. Oso nateka, na otekela nani? Oso nateka, oyo na otekela nani? O combien? Oyo na otekela mbo oyo sikoyo ezaki, oyo eza sikoyo ta biloko ya boye. Bino biloko baosala ngo. Oyo nga na oyebisa yo, oyo yo, oyo nga na oyebisa oyo. Nayebi eh. Omoni yango? Garçon plaisir, mutu na biso achache wana nani te, papa Griffe te. Sikoyo oyo. Mikili oyo bi aza na ba Te, yoka nabetela yo. Le prince des Amunda. Yoka nabetela yo. Yoka nabetela yo. Oyo oyo sikoyo, oyo sikoyo aza couturier na biso na kati ya Congo, mwana mboka. Mwana mboka. Mwana mboka, boss Kipelekese. Ah. Masa bayoji ya mamoto, masa ba ya badose kabana, masa ya ba ya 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 badidas, masa ya ba ya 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 ba rei, masa banini o boss Kipelekese esi okoti okoka te. Yango oyo omonaka, yango oyo, yango oyo ti. Jenga somo. Oyo boss Kipelekese, meilleur couturier na kati, aza na kwa donné, aza na entrée ya Yama Mobutu. Omona ye, yatongaka libanda, azongi boye libanda. Ye moto alatisa quadre mikolo. Ye atongaka, ye bando olatisa bato ebele, alatisa bapapa Wemba, alatisa baministre ebele. Boss Kipelekese, osantira sikoyo obengama yo. Oteka yango, yo moto osali. Soki olingi osomba yango, ngai na kotekela yango. Combien boye oyo, neti boye combien? Neti oyo, oyo sikoyo puis omoi neteke aza tiani. Ye mpe tobengaka tiani? Te. To tobengaka Kipelekese. Yango wana sikoyo ntango obenga makombo mo boye, bando oyaki wana eloko moko te koloba biloko bango, babiloko kolobaka ku te, mpo baleader na bango mpe balataka na bango mpe te. Mais yango ngai nalobaka, soki moto olingi ocritiquer Koffi Olomide, ngai alandi japon na oyela. Olia mbongo ya moto yango, sikoyo lelo mpe moto yango arévolté. Moto yango nani yango? Lipasa bambongo. Nani? Lipasa bambongo. Biso na quartier. Ozongisa mbongo na ye. Biso na kati ya quartier la te, yoka nayebisa yo, biso na yoka nayebisa yo, biso biso baka, biso na kati ya quartier latin totikali koyeba kombo wana te. Na kati ya quartier latin towana misi abwakaka ye te. Na kati ya quartier latin towana misi atangaka kombo na ye te. Mpe mutu wana ozoloba wana, oyo ozoloba wana, ozoloba soki oyo ozoloba soki lipasa, soki lipasa, soki nani, aa moto ya mbongo te. Moto ya mbongo alobaka te, oyebi yango. Ye soki mona moto ya mbongo aloba, moto ya mbongo alobaka te. Mbongo nde fe eloba na poche na yo. Sala boye. Quand? Olia neti olia ba combien de fois? Nayebi ye te, nalia mpe mbongo na ye te, me nayebi ye aza nani. Aza yaya moko azalaki, aza yaya moko nayebi aza ndenge nini mpo nga na bacamarade na Afrique nayebi eke aza aza guarda na Afrique. Guarda. Oyebi guarda wana? Guarda eza na portugais, biso na Kongo tobenga yango bagardinage, bata sécurité. Bino mpe bobimisa misala ebele. Asala aza ku aza yaya moko asala misala ebele mpo ayeba ye ntina moko te mpo na vile na aza na vilain abien te. Yo oza bogar. E nga na bogar mabe e landi japonais e tala ti e tani na ali e oyo ni voyage mo te oyo e papa nga na bogar moto ya mbongo akoza moto ya bongo ya koza peta mosu ya grand p. Grand pa na lar ayebani. Kozala na mbongo, kozala na mbongo, so oza moto ya mbongo. Influenceur. Yokala beto, so oza moto ya mbongo, oza elongi mabe, oza bien te, basi banolingako kaka mpo na nini? Bayebi yo mbongo, bake na bango, akozwila yo mobali mosusu e akozwila yo su mobali mosusu. Mais moto ya mbongo mosusu aza boga neti bafie Wili Musheni. Omoni vie wana aza boga, mwasi aobanga: "Ah, naliaka mbongo ne." Mais vie mpo aza boga, bafie lokola ba Ogiki Ngombe, Airtel, Airtel man boga. Te ye nayebi te. Bafie na biso lokola babata mbongo lokola ba Bruno Lubika. Nayebi te so. Nalobi ya moto ya mbongo lokola Bruno Lubika, mbongo ya propre ta ndenge azali, bato ya mbongo lokola badota dekana. Neti bafe Costa Couleur eh bogar. Oyo moko so oyeba moto ya mbongo oyo nayebisa bato tu bayeba yango. Moto ya mbongo, so mpe oza na mbongo, Na boss zala Kabubu. ata na sini moko mpe ebimisako mpe mwa soin. Mpo ya nini? Mwasi mpe na soin na yo wana na mwa elongi no mpe abia na mapropre propre no ozala nango, mwasi mpe akoyoki lobi nini mawa. Mais soki mwasi mosusu amoni oka oza vilain, anoliaka mbongo na yo. Boss Kabobo bogar. Neti Chipa nyonso oloba na ngana, ye moto aye na idéologie oyoka na betela o. Yani. Ye moto aye na idéologie ke na kati ya Afrique sili baya batiaka mbongo na kesi. Taka moto ana Afrique sili abomba mbongo na kesi. Oyebi kesi? Aboma mona kesi. Kesi oyo ya mabaya oyo topanzaka na suku, ozwi mpe na lishete ba. Mbongo ebele oza nango. Mbongo te. Obomona ndule na ndule afali ya 300. Yokala betela yo, aza na mbongo te. Bo- ba- Moto ya mbongo bayebake ndeni. Yokala biso, moto ya mbongo te, aza na mbongo te. Moto mosu akosala économie na abomba mwa safa safa safa, ana mbongo te, ana eloko te. Bon, toke sikoyo mpona moto ya mbongo oyo nga na oyebisa ye. Nazoyebisa sikoyo moto wana, yo lipasa, soki oza na mbongo, tanga na misapi to otanga, oyebisa ye: "Pardon, limbisanga." Tiaka bato oyo otanga chance to otanga biloko ke nga na tindi aza alakisa bato, mpo bato mosusu baa na TV, ah, baoloba nde kaka, me aolakisa te. Soki aza na mbongo, yoka biloko alakisa yo. Un, alakisa ko ata deux parcelles na kati ya Congo. Na Congo, taka na longole na Kinshasa te, mais na meme na Congo, so ata na lupango na Lubumbashi, ata na Matadi, ata wapi, alakisa biso yango. Deuxième, biso bacongolais toalaka ndeni? So otali majorité bacongolais to babonga na kati ya Congo awa, babayamo bauta na vie ya pasi, mais ntango tozwaka, tosungaka nini? Libo libota, tosombelaka libota ata mosu palin mo boye. Alakisa lupango asombela bafamille na ye. Troisième, alakisa biso parking na ye na kati ya Congo awa ya ye. Charroi automobile na ye. C'est ça. Toke su quatrième. Quatrième, alakisa biso moto ya mbongo oyo aza moto ya mbongo oyo aza responsable, azala azalaka responsable ya makasi na kati ya famille. Alakisa biso mwasi oyo abala na vie. Ok, 4, 5. Cinquième, alakisa biso soki aza moto ya mbongo, alakisa soki a 4 personnes oyo amema mikili na compte na ye. 5, tosuka na 5, toke 6. Toke na sixième. Eh, 6. Eza ebele, nayebisa yo. Sixième na biso ya suka mpo tosilisa, oyo nga nayebi, banzembo tu bayembela ye, bayembela yango na relation, apesa mbongo te. Apesa. Apesa mbongo te. Frère ayemba ye na relation, oyebi mpo na nini? Aza zulu na Afrique Sud, baseka badésordre nozala bazulu ni bazosala badésordre. Frère atalaki: "Ah, nayebi soki na Congo, na kati ya Congo, bamusicien congolais barespectaka baya yo." Omoni na Congo, so olakisi musicien mbongo en néglige un jour, mais musicien oyo abombaka mutu, fo mwa nde baya bamusicien nde babatelaka ye ke oza na ghetto na kati ya Kiniaka, oza na ghetto, bamusicien babike masa na biso baza na ghetto na coin victoire, so nauti rep na yo, olala kuna na olongola mwa sapato avant zwa na makambo. Barespectaki makasi, bakoyembe vocal mosusu koleka na moto aza na mbongo. Ye Frère ayemba ye na relation, orchestre mpe bayembeli ye, bayembi ye so mpe na relation. Te, apesi ye 60 000 $. Alakisa yango, alakisa yango. Fali album ne Formule 7. Ateka banzembo. Koteka nzembo wana, betela yo banzembo mosusu eza na batekaka minzembo mosusu eza bayembelaka bato na bona relation. Ngai nayebi soki kanga date ya leo toza na yo, ayembeli na ndenge ya relation. 60 000. Ngai nabeteli yo, ayembi ye na relation. Mpe moto ya mbongo, moto ya mbongo batalaka ye ntango mosusu mwaki motu na ye, ntango mosusu alalaka na climatiseur, oyo alalaka na esika bien, omoi ata mosusu moninga nde tolamuki elasaki tolalaka mwa climatiseur te, tolaka te, tolakisa mwa tolalaka na mwa esika mwa ventilateur ya bien, tolakisa esika moto alalaka na esika bien. Nayebisi yo aza na mbongo ya moke te. Ntango yo ozoluka makambo yo quartier la te esali yoni mission oyo ozokumisa wana, kaleso ya liboso alata ya bien, asomba kaleso ya bien ya propre, biso moto osombela yango quartier la te. Sia wana wana na badendo na bakwanga malewa mama kwe première affaire mata ya kitoko, biso moto osala yango. Famille te. Quartier latin kaka kitoko atambola nango, biso studio ya monene ayemba danse, biso quartier latin. Apo ozwi noko ya courage, oyebi no makambo te, oyo yaka quartier latin, yo waliboma biso tokoyiba o bomoi na yo. Na ndeni? Bomoi na yo bia ndeni na internet so oye ti tokoti ve internet supporte ti bomoi no toyiba ngo na ndenge akofinga ndenge makambo te osalaka. Soki nayebi Fally akoma kobangisa bino kwani. Ntango yo oye na yo sola nobia na makambo na yo yango, nazoyebisa yo bandenge moko na ndenge nini, bandenge moko na ndenge biso balandi japonais, biso tozala na complexe eloko moko te. Zela nabetela yo, biso moto akobangisa biso eloko azalaka te. Okozala na complexe, zela nabetela, akodéranger mpe biso na eloko moko te. Quartier latin eza quartier latin. Koffi Olomide aza Koffi Olomide, akotiela Koffi Olomide. Koffi Olomide moto asala makambo nyonso tu quartier latin, makambo tu biso tosala déjà, biso eloko moko te. Makambo ape etali biso mpe te. Ngai na obete makambo na ye te, yoka nabetela yo, baza ndenge moko. Biso balandi japonais, toka na complexe moko boye te. Kina banga ya lokwa neti mwana moko akoti wale, oyebi ye ana wale Ken Piana ana wale, aza na wale, oyebi wale, omoni mutu te aluka doki eza wale baosukola epa mama epa sere ne nani, sere na biso nani, napesi sere na biso bakizembe deka sobwakeli bama ya moto po asu auti obota na césarienne, aboti su bana mapasa lisusu, ana wale. Aza na wale, aza na mikili ya ndako, moto tozoluka doki akoti wale. Bo Merveille Rambo. Wale. Ye pa na wale. Eh, wale. Nana osokola ye. Ye moko ayebi ye mita mosu na balabala. Tosisa na biso. Comprendre. Pesa biso bainformation. Yango na oyebisa yo ke komekaka kochrétien quartier latin te. Sala makambo na osala makambo na yo, biso toza quartier latin, okesa monene. C'est bon, Landry, pesa baactualité baotala balatino. Yo moto otuni ngai, yo moto otuni ngai yango. Omokende, omokende mwa genre. Yo moto otuni ngai yango. Moto ya mbongo akaka bongo te, fo moto ya mbongo. So yo mpo ozongisa bambongo lia. Ngai nayebi ye te. Moto ya mbongo bayebaka ye chaque dimanche, chaque samedi na baporte parole tout. Ye babwakaka ye, touti baémission, totolekaleka baémission. Nzembo na ezobeta. Nzembo nini? Yoka nzembo ngo nde eza ta nzembo, oloba nzelanga wana banzembo na moto ayemba nanga na bafe zela banzembo ya bongo. Te, yoka ndenge na oyemba lipasa bambongo. Kayo moto oyebi yango, kayo mona biso nzembo sikoyo fo tia sikoyo nde obeta bongo, zwa saki otia na mopanzi sikoyo ndenge obeta bongo, omoni oyeba bongo, omoni oyeba bongo, omoni ndenge oyeba bongo, omoni ndenge oyeba bongo. Zwa sikoyo nzembo wana. Ah, oh, yo tie oh, yango veni yango, omoni yango, zwa ekota yango, otia yango, otie ni base, oti okulani na omono okulani te ngai te, oyo mpena noko ple atanga no nango angelisa atie tala botala omoni otie. Mingi eza entretien manzaka ezalaka. Aloba bongo, mais sikoyo nga na kasi otiaki biso ta nzembo bayembaka boye te. Nzembo eza femme oyo eza na maloba na kati ya disque légende. Est ce que nzembo nga na oyemba ya lipasa oyoki yango bien? Nayebi yango pe te, mpe nayokaka yango te. Yango isiko ndenge oyebi ke eza ndenge osala. Onamonika basili yo ndenge osala te, ta ndenge otya, ta ndenge otya yo moto otya yango. Nga na nga nabetela. Kasi te ndenge otyeli te, yango ezalaka bongo, yango ndenge otya yango na wiki nzembo yango ndenge eza ntina te. Me nzoka nzembo femme moninga na tie biberon. Général manager Clovis Fimpa. Hollandais, japonais, soda d'esprit, libindi moko wani bouton, nzembo eza ba nzembo eza ba tibolaise. Opeka oteka. Ah. Ningo dai. Oto mwana senga ba owa momit. Te eh. Kaya yango na kopesa nde na kopesa oti ndenge otya boye. Na suka suka otya awa. Ndenge otya boye tala. Ndenge oyemba nzembo wana. Omemeli yango persil to fola. Unga te. Eh, ça siko sani. Zwa, zwa ta. Tiaka siko ta. Tiaka siko te. Tiaka ndenge otya. Otya kitoko. Bonbongo. Bonbongo. Eh, ça siko. Tia trousse là. Tia siko trousse koto. Tia trousse koto. Et ça lo bien tia te. Tia kasi te. Omoti ndenge otya mpe na monoko. Keba mono otengami te nzembo mbo oyemba osinga fotiaka te nzembo yaka boye nzembo foyemba kotosa boye tout droit neti bafemme eza bolingo ezali université te siko biso boye ndenge otyela boye esimba te yango biso esenga foyemba mpena ozala calme otie boye oh. Eyemba siko bongo nde esimba ndenge otya bongo ebimaka lokola te bongo te apres mozwi na suko te bibi eh, bibi oh, ole bibi olelisi nga ekiifwelele yoka sose esimba te na boye yango yaka bongo te yango yaka bongo te te yagola yaka bongo te wana obebisa eloko ya batagola wana obesa yango ezalaka mpena boye yoka nzoto kasi eza basili moko wana yango wana nde bamisika baya banoko ya lokola diske na biso lejane mama na diske eleki badiske tout oyo ebimi na monde moko akoka naza te mpo moto anotia biso mal à l'aise Mike Henderson esakenda tokunda ye deuxième moto akotia biso nga atia koflomi nde makambo badiske ma R Kelly akota prison petit na biso fils sainte atika te wana bato si basila eh orchestre ekufa de esila po eza koma olakisa bato baneige na mikili kuna kuna asimba neige tolakisa bato bacongolais bakesani baliango chance nga na nga judoka te eza bajudoka otuna bamakambo bamoro watuna mambo ya basket nakoyebisa yo ape na animation bagrossiste bara mibale chantal missile na Bill Clinton bafaux baanimateur animateur adanse tika Bill Clinton na makambo na ye Bill Clinton afanda na ye napesi ye mbota to Bill Clinton esika avandi wana mutu na nga afanda na ye me baanimateur mosusu kotanga kombo te moto aleki bango mokusambwa mokusambwa aleki bango l'homme di mbembe moto aolesa bato tu na Kongo mikolo mbembe yo lia mbembe te olinga mbembe te yo olingi lokoko trop après te yo okoma pene bato mosusu oyo oyemba kaka kaka boye kaka boye baolakisa bino yo olingi loboko trop oyo eza bilamba ah ezoboya janta ezoboya janta atekelo nini zala tala lakisa mwa pati moko janta missile oyo olingaka mingi oyo olinga olata nini ah oki zebuka te atekelo oki zebuka te otai na oyo oki zebuka te otai na oyo te na oloba non oyo ya ma problème te zebuka nde nini nini olingo ta yango na olakisa yango olingo ta te na yango eh Eh, bien. Opesa nga yo pona opesa nga 50 dollars. Quadra tinelo bakoli. Opeka moto wana ya nini? Te wana ya kiye ou bien entrée ya nini wana? Ah, ça appelle pantalon. Boss qui pelekesi. Boss qui pelekesi te oh oh oh. Omena nga Karine ba diamant. Te mais oyoki oyoki zebuka. Te nayoka biloko wana te. Nayoka ngo nayoka. Nayoka ngo nini? Tout émission, merci. C'est bon. Quelques salutations à votre bataille. Ouais, bato tu balingaka langue japonais soda dsp libindi moko nga na ndenge na ndenge nini soki otouche Koffi Olomide nga na oyela yo soki otouche na Koffi Olomide te nayebi ye te nayebi ye te nayebi relation na ye na bafuisi nde bayebisi nga na kolia mbongo nde na ndenge nini ane mpe mutu mo yoka nayebisa yo vrai patron akoma porte parole ya mutu te mpe nayebi soki maladi ntango tonoyesa bato na orchestre wana soki oye na orchestre wana fo wana kofingaka tolakisa bino toyebisaki bino yango bondimaki te bino bomona baepreuve na yango ndenge komosalama vrai patron nde nani nde nani nayebi biso yoka koma motu mabe yoka koma motu oyo barorobo ngorobo nani komwana kongo eyalaka te étranger rwandais Semba atika musique oyebi moto atikisa ye musique oyebi moto atikisa ye musique Gas Fabulous oh. Jeune courageux. Moto atika rumba na défaut. Moto atika rumba na défaut. Ana États-Unis. Moto atikisa ye miziki ye wana. Atikisa ye robo. Atikisa ye miziki. Boyo osasu miziki. Ndenge oyoka ye. Yuma. Obeta bwa ono mwa bien kutu banini taso to yo. Bolire ensemble bino tout bokutana. Nango aliaka na bango. Nga kolela bato ya boye. Bato bato ya chorale. Bato atiaka boye. Oye pas changer standing. Nga naliaka na bango te. Plus ba grand hôtel. Wana eza nango eloko te. Eza nango eloko te suka suka lakisa ye. Omoni congolais, congolais akolakisa mapango ebele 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 azokosa kosa. Talo asuba esika ba lix lix lix. Mais jour akufa ekomi osenga gouvernement tiela ye mbongo. Siko biso toabata bongo te nga na lupango na Kimbwala. Obele mutu awa. Bonanga su. Nanga tiela ye nga. À part Koffi Olomide. Na fe nanga Ogiki Ngombe ya Airtel Money. Passe ba mongo pasalaki yo mwa. Papa tika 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 na yo finga mutu wana na finge nanu aza na vilain nanu na yo finge obi aza roi ndeni. Omoni na matanga so bato batumbi pine. Omoni bato batumbi pine. Omoni na matanga so batumbi pine na balabala. Omoni salite na nde etikaka elongi nini eza. Mutu alataka na bilamba na bangwanzu asa video. Versa sala na tina ya mabe nanu. Mutu asa ana mabe nanu. Yo oyebi ndeni keza ya mabe okota da ligala versa. Onga nalandi japonais. Nayebi nayebi ya kilambo olati ya bien lambo olati ya mabe. Ye na Didier Shombo nana na mbongo. Petit Jésus. Ah, aleki ye. Aleki na beauté nao. Malgré na lelo mbongo ya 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 Didier ya Didier Shombo. Shombo. Shombo Didier je petit. Na petit Jésus. Mais na mona kai. Olia la mbongo kinia Rombox. Na yo kaka ça va. Ye pe ça va. Lipasa ka ye ka. Ye te Semba. Te wana omofinga c'est bon pesa. Oh, na bakisa solo moko yoka. Te tosisa. Na bakisa solo moko. Te, c'est bon. Pesa ba mbote. Moto akolata sapatu te akwei. Alata ni boza talon to basket. Yo lobani. Alata ye talon. Moto ya talon. Pesa ba mbote, c'est bon. Ouais, ba bato tu balingaka landi japonais soda DSP. Mokonzi ali banda mboka kala mingi tazoya. Bozala calme. Bozwa makambo ya bien. Kala mingi eza 45e anniversaire ya quartier latin. Tofete yango kala mingi te. Bopesa su ba mituka. Bon, surprise ya mokonzi ye mwa yebi biso tokaba mituka. Biso tokaba mituka. Te toboyi nyama boya kowuta likolo kwa kokotela wapi. Taso tofete na kati ya salle. Otro liboso tanga ayaka uta. Nani yango nozoloba na oloba na ngai na ya nani? Aigle. Nde nani? Ya la baille. Ah? Ya la baille, warrior. Olobi. Si beaucoup ba. Ya la fio. Ya la fio. Non non non, la fini. C'est bon. Ya la fio. La fini, c'est bon. Napesi mbota trop kaka, napesi mbota trop pa fe nanga héritier, fe nanga dota dekana. Napesi mbota trop, napesi mbota pa fe nanga Bruno Lubika. Mbongo ya propre. Napesi mbota trop pa liboso ne mai sima ne mai katikati ne mai. Océan Diallo. Napesi mbota pa ya Papi Tamba, Kelly Mbenza super boss. Boss Canada na bo. Voilà, ondi ba te pasa ba mbongo yo ya Nakoki kobosana oyo ye te. Oyo ye te. Yoka to savoir. Oyo lo balanga bo yoka selo kate. Oyo mutu abengi nga. Oyo mutu abengi nga. Mama na makambo na ye biso osala GT. Ba diamant. Yoka ya. Allô? Allô, Sarah Boni. Bonjour maman. Boni yo Sarah Mboka. Mère nanga Karine ba diamant. Mère loba nango bengi nga wapi mère na pays nini? France na ville osika na ville ofandi mère. 4e arrondissement. Mère na Lyon. Omoni niveau alandi japonais. Mère na ngai yo Karine ba diamant. Ye azali yoka na betela yo. Mutu oyo lipasa ba mbongo akengelaka na Free Seed mère na ngai yo. Kolo lupango ye tuna ye. Mère toza na émission mère Karine ba diamant. Nayebisi bato ke lipasa ba mbongo mwana musala na yo. Ba ondima te journaliste yo yoka ye. Ah bon? Azondima te. Kasi tia to yoka ti. Mère tindele téléphone ana problème à chombo. Te oyo tozoloba no makambo na téléphone te nga kozala problème ya téléphone te. Eza nde volume ekita yoka. Yoka yango oyo. Ezali problème nga nde volume. Te. Ana problème à chombo. Yo nde moto oza na besoin. Yo nde moto oza na besoin téléphone nga na natekela yo. Nga na besoin téléphone te. Mère Karine, mère Karine. Merci beaucoup mère nanga. Merci beaucoup maman. Mwana musala na yo awa amakaki batu awa. On a expliqué bango que mère Karine ba diamant, ye mutu akengela ndako akengela na fui ezaka ndako na yo. Ye azoyoka biso toyoka. Ye oyoka ye nanga yoka te. Yoka loba. Mère loba. Bon, Oscar na biso mboka na obengo R mo yo sisa na mutu bozala yebisa yo za problème ya chombo te parce ozala nga. Ah, crédit bakozwa ata ba iPhone na crédit ezala. Te ah, esolaka bien Merci. écouteur. Ah, tika tika. On se voit prochainement, chers téléspectateurs. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Limero nga elamba oyo nalati eleki na telefone oyo tosimbi. Merci. Chaînette oyo nalati tala. Eza problème te. Nga na na Naleki oyo na me ah? nga na iPhone 12. iPhone D. Te, oza 12. Osoki ona botuka pa bivens. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez.